abonnez-vous massivement sur Aïcha Ofoko Network. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Ofoko Network. Ngana bandana papa Joski na 1970. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Ofoko Network. Ayeko koyembela nga nzembo na kobondela bolingo. Oh, ndi. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Ofoko Network. Tanko kenda lina nga bibon sera. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Ofoko Network. Na vande wate lokolo masimo bake lokota na balabala to yaka to vando be ndumba moko boye wana te ngai ba balinga na juski. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Ofoko Network. Pema papa ya suka nga tuta yambi yango ata nzambe moko ayebi oyako ya koloba mwasi ya tika nani souvenir na ngai zali pema ngai za maboko na ngai. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Ofoko Network. Nazali banda vraiment mama tala ngai na bolingo kaka ya mama na bana naye atika ngai ti. Abonnez-vous massivement sur Aïcha Ofoko Network. Mama wive excusez ngai hein ke akangela kai na ndaku na maladi est-ce que mobali noyebisa kwa bongo. Mbote bande ko batalia AON Aïcha Ofoko Network, merci parce que vous avez partout mo ki maboko tala biso, merci na bapel na bino, merci na ba remarque na bino et osala biso bien makasi on batie bozo komela biso bozo benga biso bozo yosebso o bolingi pona lelo to mel bino mama sera bol ka boy bazali nazali veuve ya papa na biso joski ki ambuku ta ko tika biso mama sera azali mama na biso o ya chafa ngala bandaye ko ya ko sala bango emiso azaki toujours na papa na biso joski ki ambuku ta jo sex o ba pona ba intime na ye o bete papa joski ki ambuku ta azali ko ma ko presenter te na kasi ya vivre wa sa Kinshasa asali mo sala min munene atiki ba chef d'œuvre ebele joski ki ambuku ta azali moto oyo penza oyo banzembo na ye mabina na ye koyeba ne musique azali ki egoiste te azali ki ko accompagner même baleki mususu na album na bango bazali bele penza tokotanga tami bali mise monotama ko filomide asala album mo resaka penda sixe makasi na joski kembukuta yango lelo penza tozali awana mama sera tokosola na ye toyeba nini oyo aeli biso na sengi voma na sivi bongo avanda mama jai kanama bayo kama soloni tozo sola sikoyo na mama sera ba to ba bianga kaka mama sera parce que bon mama sera Séraphine. Séraphine, Sylvie Séraphine. Ah, okay. Maman Séraphine, tu vois, tu as vu partout mon kin mobimba. Moussou a l'obin en gâte, babi, et les mounas, les kisaki awa. Tant que tout mona ki, kofi le midi, kota la babi. Ah! Et moi, son rabbi mikan à 18h à Kalakalana Zaki wap. Moi, son moba, et mon waiban kana jusqu'in à 17h à 18h. Baza kota na mwana teto ninite ya yo makabe out wapi mwa histoire muke yo na papa bobanzi wapi okutani wapi ponga papa la kisanga yo. Merci mingi mama batwazanga likamba makamba kolobate ngana banda na papa Joski na 1970 nazana no mwana muke na mwana muke Joski ba iko beta katamo nazana Afrika fiesta sukisa ya docteur Nico. Alors, grand frère, maman, nanga zaka saxophoniste, kuna, so bazo sa ba répétition parfois, oncle Nabiso, a sengi biloko, toke kotika, tozo tala, toba tonge mbone, yangwa na ebi laka Joski wana. So toke na ebi Joski comme camarade
yano kona ngai bien que jusqu'à qu'il est qui et pas yano kona ngai wana. Écoutez, papa en 1970 avec une 16 ans. Attends, on a qui a 16 ans, écoutez, papa Joski. Bon, tu bandi ba chéri ka kanga na zo tanga. Ah, vous savez, quand c'est qui aime beaucoup ta papa Nabiso. En tout cas, on signe vraiment na moi na maïe l'autre aux organes ma casse ça bon maïe les belé maïe ma casse ma kamboyo ndomba si hein Dieu merci à balancer les bisous ma serait vraiment à mon papa Joski na pas na émission de solar na ma kampé belé mouké mais papa c'est mon temps au bandi on a ce qu'on a 16 ans beaucoup tenaillé mais mon bête moi les soins parce qu'on a stress pour moi si hein c'est raffine moi si penza moi si tac tac beauté. Bon, merci maman. Tant que tu bandis papa Joski, on a un gars dans la 4e des humanités. Okay. Eh, bon, Joski, on est déjà musicien. Bon, Monica, Kakobi, Mana Baninga, Bani Toyoka. En tout cas, on a un Koyoka qui est sous-souté. Bon, il y a un problème à parents en Gaï. Papa Bengani, là, non, maman, il y a un problème à Boye, mon kibou, Bengani, tinga pena Koyoka. Tovandi, Joski, Kotina Continental. On a dit jusqu'à bandit ce que musique n'est pas dans la continentale. On a longué par Nico, a commis la continentale. Tant qu'on continue la continentale, avec au coyen Belanganze, on a combiné la bolingo. Oh, il y a solo. Assez la qui on dit. C'est la Kingai et ça qui succès ma casse. Oui, ben moi dis mon côté. Naza, pardon, naza, sous la couverture, mais tu y a un autre babetan moto au cimetière. Ta va toti cimetière, ta to koti, ba koti singa na piste, maramoko, babetin zemba, on a kobondi la bowling. En tout cas, penza la mission na bisou, c'est pour sa ramine, ba maman, hein, na kobondi la bowling au continental, ba signera comme maman, zabel na komo na kati. Sylvie. Donc, parce qu'on va impacter en zemba, on a posé mon amouke, va se l'onzi, ma bon famille, en bas qui on dengeni. Et en bas qui m'a bé parce que bon, dans le balan, jusqu'à qui chérie, première chérie nanga. Ah, chérie, elle bosse à Vico. Oui, tant qu'on a tout ça, coco, la chérie nanga, il y a Baniko Kim, il s'en a fait banda, ou t'as rendu, bat mazaraka. Il t'a rendu bolingo. Papa, benga nanga, il y a les nake, na chati, na singi nanga boling, mais c'est la vanne, papa l'obite. To, poto yo kananayo, en tout cas, il faut zonga kotang. Na vanne, puis quand on tout m'a cassé, Nayo qui n'a été parce que au moins en tant que moi, ma parent a mis sur la colline en musicien ou bien joueur. Bago mon abango quoi va bandit. Nous avons dit tout ça que erreur parce que vraiment Joski a parmi mal et bien. Ma papa est bien et boto c'est tout ça qu'à moi aussi. A linga à paix à l'exapé bolingo. Soit il bobe bani l'obaka kayo, soit il bobe na kimdumba na yoapi ou bien à l'icamobe aux amouibi. Bon, en tout cas, n'est au vana papa Joski vraiment à ce prix là. Qui m'a mis à la colonne, qui m'a casté, si on a passé la montée, ma pona évité, n'a pas la patina, mon tour à tenir un sommet, en tout cas la bungisse bolingolanga. Toyo, vandanga, puis la tosse papa, Joski pe avandi, à Kenan andé, à Kete, à Kenangai, yé pertika inandé, à Es, à Salika moi vinae, gapin la tika linangai, pena bali, et pape na balaki, et Sili, allez. Toyo, on a Joski na 80. Kuzunga tuzunga ki na kumi na zemi. Ta na kumi na zemi na boti mwana mbali. Aza grand garçon, aza pe musicien, aza na Abidjan. Abidjan. Bon, tu vandi, et bon. Le wana Joski pe aza ki asi ami bali la ki na ye, pauvre Christine, ki mi an zambi zale pa na ye. Bon, baboti ba Amade, na princesse, na Aminata, wana nyo soba ananga po baiko linganga mingi pe. Ti lelo. Lelo. Ti lelo, tu vandi. Bon, tout le monde est dans la famille, les qui a Joski, pauvre Caro, Philippe, je ne sais pas de qui est-ce que je suis vraiment. Maman, je suis maman, vraiment, je suis maman, Joski. Je suis maman, je suis maman, mais maman Séraphine, elle est partout au monde entier. Mais là, on essaie que maman Séraphine, à maison, elle moi si ma mouké, elle est devant moi, mingi. Bon, on est en train de faire des choses. Ceux qui sont en train de faire des choses, mais ceux qui ont fait des conseils, peut-être que mes parents ont fait des conséquences à mes musiciens, d'ailleurs, ils ont une réputation, ils ont fait des choses, et puis, bon, on a évité, on est parents, on est bien.
yangwana saki bongo to tikani ya kenga na vananga joski pa iko vivre na vie na ndenga vivaki bon to le kadano to le kis ba étape nyo soana jour mon susu ngabe na ote voyage na komi ote kina mikila poto na te na ota ke mikila poto na ota ka Nairobi. Nairobi, pardon, tout cas, mais tout le monde a soufflé à Kingai. Abi magie, boka bona kina papa Joski, mais ce qu'on a poto, ok, au tambola, boza la kaka. Tout ça, comme moi, Nabiso. Et puis, avec le bali à bien, tant que ça, comme moi, on a un peu de sang. Mais qui l'a poto? Non, mais qui l'a poto comme peu. Parce que, avec moi, on a comme moi, on a. Il n'y a pas avec moi, on a parce que, on a un peu moins. Abona mwana azope sanga conseil sera vanda tranquille zala kimia omoni boyeta mokilia boye na sepela komona yo na ndenge uzalaka na lingite obana kotambula tambula pamba tambula na babutu pamba ba conséquences yali na banini donc abana ko pesa ngai lité alokola yana liki nae OK to zonisko uti na Nairobi to na uti na Nairobi na komi na moni Caro petite sœur nae Caro sangonini. Abi otoza bien mais yaya za malade ngabi yaya za malade ndeni abi oui yaya malade ngabi malade abi yaya beli bon malade kaka bon avandi nanga ti tana ko vanda voyage on na zungi sou tout mon akite avana no bien avant joski ba voyage kana franco ba kene Nairobi toza ki pe na bango kuna nga na omela kite pona kene ki Mombasa na port na kene obimstabilo kona nga tana ko zonga e ko kuta ke il y a zongi sasa ngana komi alika na ngana tsangani bona e kozunga susu ah sel pe bambula na tango pe jusqu'à bandiko bela bonjour moi kwa ebisinga lobi abenga na téléphone bi sera oza wapi ngabi na zaka na kacha misala lobi bo na ko ya na kozunga o ya kisasa ngabi o ya mkoni na bi na kobenga yo na panza 2 jours avant rencontre bi na ke na ke kotala jusqu'à place azai ko vande tana komi kuna. Na telemi na porte. Na porte ya nene. Santine ya ebisi nga bi pousa ngulo nga bite na yo kasongi. Tika ya kita uzongai. Na lobite. Nga na kupousa na te. Ye aya kote yo. To vanda na veranda. Na kepa watu mingi bazate. Alobi na ngate. Ti nani ya ye. Nani. Santine. Santine te. Mizise mwako boe. Ya nani. Ya ok jazz mais akota pe bana ok ayeti aye ko si manga na porte nana na loboko to bandiko ya malembe to seka si kuna moni joska tel mikanga bi oh bongo akita ko to te abina nga oh te kanga ka motema tan ka ni motema moni joska ako ya ako tamura me ako tamura malam te nga na bi ndeni joska zo tamura malam te boy likambonini si ko tan joska ko pousa na pemena na nga mbala moko la bousani. Na kwete na komo kende ko ya misisi na kayinga na loboko alobi na ka courage ko sala boete ko sala boete bon a se ressaisir to ke to vandi na payot ye pe aye to vandi ti tan mo mulai na ko lo bananga te ti na ko tulinga bi joski na bi okaka ndenge morning nga bi nde na monyo nde ni likam nim ako ka kutu ko lo batele wana joska ta ko lo bate ko tamula difficilement fo ba kanga ye ko lo ba pasi. Abi na beli na nga na lobi o beli kasi bongo ye yo moko bongo mwasi na lobi tokolo bango sima bon to vai na biso ti nga na lobi bon azungi na ndako parce que na tika imwa misala tokomona na pa lobi bon nga pe na ke ba yo zwanga na poko a baninga o bongo ya nga habite na ya na poko ate tokomona na lobi siko lobi na ngone to kutani lisusu nde libale zungi na nde nini. Ngai komona na mona ki Joski na ukaki passe na motema. Natali ye muto azalaka ndenga zalaka parce que Joski za mbalti. Na ko ta Joski boye na ukaki passe na motema. Na biban Joski nga na zungi. Tangu nyoso za na besoin na ngai benga nga na koya. Abi na ngabi te loka na ye boya ka tu vanda li benga to ke ngabi. Na ko na koya bo kote. O mwana nda kuna bana ba ali, ba petit frère ba ali banani, ba to sanga na ke na ka boete. Tina banu kende kaka na kina sisi na sisi misala na lambe na skoi bilamba na sali kaka ndenge wan. E tangu au kende la bilanga bibon sera ngai na zala ngai na engagement moko na potote na zaka kanga moko dae kutanza sio na parite na zala ngai na vanga na ngai na Anvers
Nabana Zakuna, Nadiato Zakuna, Lorazan, Zana, ne pas diatote, Akepa no conae, Nabi Malam. Tito Ego Vanda, a voyagé à Ké, Topandi, Tozonganico, Nikonusa Bengai, Nabina Benga Kae, Kakabong, Kakabongo, Tanguayeko Zongambaloyo. Ate aye singa bina zako ya nakosala ndeni parce que na moni boy soki na yena ngina kuta na ba fami to bongisa makambara moko na lingina nga susu ba via mobulute na bi sava nga bi papa zati me bat batika li banoko nga bazali petit frère nga yali ya nga muso mbali za za musika me ba o za present bazali bi bon lo ba bango bo sande to salande ba salaka ti tang jusqu'à hier to bandi pe to kena makam malem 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 me to ke ouvert na de bonhomme to ouvert na de bonhomme jour moko na bosa nan na pisa mama de son mama olive mbote mingi na pisa ba merci parce que na bosa ntomoni balovaka malamu pour la carte aya kuta biso na ndaku na mama na ye na ma Léonie bon na gouverneur ayaka Kimbuta na ngai na mbali na ngai donc okay, yo mama waro ayako tala bino wana bozan papa Joski ayaka kotala biso na ndako apesi biso pe enveloppe merci beaucoup bat soli pe na Joski bon atuni Joski pa ni na chire na poto Joski alobi na ayaki po ya ba suivi awa ayaki te yango komba kisi kuneza ka pamba yango za yo prefere kuna mama bibo okukozuka no kotu yango yango to saki makasi to kutana mama to mwakite bon ngai luka nazali awa naza Joski bien sûr cha sabalo baka baloko tingate ngati Joski akei na sema bele na banza tantu kene ko kunda Joski baka ndenge noka Joski alobaki Joski okina nyungu ya mutute mwasi na to sali bala ngana zali ba peseli ngai mbongo na vande wate lokolo mwasi mwa bakel lokota na balabala to yaka to vando be ndumba moko boye wana te ngai ba balinga na Joski tozai ko zela makamusu sala parce que toko sale lo toke nde église ou bien ni ko mona to banai deja okende tozozo amateur dikamba Joski oza mukete oza la batwe bela lo tozai ko se préparer pour to si ça ba makamusu musu mikolo tozai na papa na hôpital papa sa ki 4 jours 5e jour a kofi na tongo ba benga libanda pona ko tanda bilamba na ye na ke na kuti wana ta na kuti a ko tala kaka boye azu lo boko na ye oyi atinga boye tango atinga boye natuni na bi Joski nini atika boye kabi nini olo bate pano osili ki habite na mwen kaka maye ki tse na misu nabi natuni ba infirmière ba lopita kuto tolongoli bananyo ba tsaki ba maye ba zungi saki nga siko na zwi loboko na nga na leki sibo na zwi loboko na ikuna na kotisie na kati na zwi dra na finiki siko na zwi loboko na nga na zungi sibo na baniko yoka na loboko na loboko moko papa simbi nga loboko loboko mususu atiebo ya timu tu na ebo na yoki abandiko fula au sana au fula ndenge wala nga na kanisa ita musupo ngi njoka ndeko kende nyuswa papa Catherine ngai mutema na maboko na ngai siko na komola musinga be jo na bibo na tiki ola la kasi pona monyo lembi mingi tika na zo ordonnance na kisi pona ko pisa siko na telemi tanga na telemi na ke place docteur Azare ki pembe ni kaka na moni ba jui rido ana ba kitisi ba na civière ba tie papa na civière nga na kanisi ba o changer bilamba metu njoka ndia akufa ki nekala siko wa juye docteur alobi na nga baluka tala kuna mobeno akufi na lobi na bandi kolela na sambeli na na bondeli nga binza me pesa nga makasi kutu ba docteur ba ki me balo mso alobi na nyo ebisima ba bongwe pite to kumba ngambo ba to mi bale ba kokufu to bimi libanda to kene ti na morgue kaka ngai na mutu ya puswa za iko ko pousser civière wana na ye na ndenge to kende ko kotisa corps ya papa Joski na morgue na ba papa kufa ki na ba 8h20
bon là papa ne veut rien soir là tu vas 8h30 bah continuer dans mon vraiment pendant que j'allais souvenir à madame na sepe parce que paix ma papa est sous quand tu t'as yambi attends zambe mon quoi hebi ouais quoi que le bar moi c'est y a tiré nani souvenir dans que j'allais paix ma nous en ma bon na ko bossa na maman Séraphine est toujours si ça ma solo bah nous sommes arrivés que vous avez moi c'est un bon mingi on est que présenter papa mingi bon on a yo te na ko présenter et na qui n'engage ça va commerce d'angai bon toi entre moi c'est dans mon bal lui va camarade au cours son gars plein moto na ressouvenir la nuit à banner quoi Mbappé avec musicien avec n'aille bien mais bon on sort d'un copier au cabelé ma bénine avec eux avec un bain chéri n'angai c'est le cas de l'autre yo qui caca toi bon ton maman lui va écouter na yim blagi maman t'as moins zimbote pour maman maman linga banzi mbappé linga banzi ma papa mingi aye bien qui te pour avec la paix pema yake ko sale metang mama Leonie na mama Olive ba ko ko yemba nzemba ba yemba ki nzemba mumune na nzemba ya chandra mama Olive ya ABC mama Leonie alobi tala nzemba olinga na anniversaire na yo ye compositeur ye o titan baza ko yemba papa jusqu'à zo ni sa muto zo yemba pe male male parce que l'air on a souffle vraiment zaki makasti zaki makasti donc azali moi si légitime ya jusqu'à kambukuta. Maman a besoin de la famille légitime quoi pour abîmer les mbongo baba là qui est dans maison solo là tu peux ma costume pour n'engager ma sapate là t'as qui quoi oui bah là tu peux ma sapate ma sali car quand t'es en attente qui faut manger cinq ou mukolo malgré muto mutuno à 16 ans beaucoup comme les squeezes si comme de yangoana di bala pour simple de yangoana ouais tu sais t'embêter bon ouais pas la sangai pas la coloba pour ma comment qui m'a commenté à l'émission là y a bimi wapi pour ma tanga qui mais ton son à moi sima maman sera papa Joski a monté au bombe ma camouti a monté au bombe ma cambébélé sur via y a papa Joski qui aime beaucoup ta battu belé baba qui va canyer la papa Joski n'anda kuna malade yo quand on goûte pour toi si ça s'appelle comment bah mon papa bah ça l'a maquillé na les réseaux sociaux et ça a rekeno bah na mande konabiso maman oui excusez ngai hein qui a canyer la kai n'anda kuna malade est-ce que mon belle nous est ça quoi bombe te faut dans la franche. Aïe, vous sangatez les camarades et puis n'allez jamais qui botte tika sur la masse à basité. Kaka makambo etali ngai naye. Kaka oya ngai naye. So ata batu baye baye kobeta bango masoto seki kaka esili. Ngana bana ko linga osili kati po aki malade fo ngai na bondele po abika to va na biso bien. Oye bi mama, Joskin bag moko ya bien. Ya très bien. Ya bien vraiment. Donc na bungisi na nga mutuko. Mavuma batu ba baloba kama mama Sera Séraphine a expliqué biso que batu ba komenga ba commenter na mission to sala ka kuna ke Aisha mwasa ngoyo ba ke otala kuna bimeli bo auti wa bo yoki bolingone ya bo mwana ya 16 ans mobane ya liboso ya vie papa Joski ka mukuta ba bolingo oboti na eh mwana nga Christian mbali kitoko ape musicien musicien ba yani bana pona ba made made azali awa abima auta ko bima princess azalaki awa bazungi tango ba kasi princesse na minata minata pe ayaki bon yango wana okay to souligne que non mama biso Sera Séraphine na papa Joski ki ambuku ta basa pe na mwana o basangisi bana na bango nyonso ba koti si ya mobali wa botaki na 1980 aza na Côte d'Ivoire baza na mwana aza pe musicien boza na information to bo na awen boza ba information sur net pourquoi bo sambrira bo s'abonner boloka mais mama to komosi sa maso na biso penza sivi bongo ta biso aza na mboka Goma tala biso kuna pisse ba bijou belo ya motema avant d'akawa mais bat boko tala biso partout au monde entier message nous anime mission à l'aéroport aussi si ma solo message nzanango lelo na ko senga mama ya ko asunga ngai mama Olivia ko sunga nga uso sunga nga na okolo bateke o mama bete mama oyo sale pa na biso et ça ça peut biso tout ça peut dans souvenir et loko ngo mais na siko matala kaka papa ko yemba te loko te ape mbongo pe zate et loko mo kote to vivre kana ba relation papa ke na tikali kaka buta mi ko nyoso yo nga na ki na hôpital kuna na papa na ko bima ko ya na bouger na te na vandi na vandi na nu ya ngona osenga mama aya ko secourir ngai makambo za ebele moi ma bien je toko bien sango pour été mais maman ya ko sali sanga na sengi pe li sous intervention na yo maman Leonie maman Leonie maman ya Olive vraiment maman la biso en tout cas intervenir pour ngai
Merci beaucoup maman Waro, maman Abisso, maman Motema, équipe Mbayo Ezali na Goma, tepisi bino bambo, tenzama pambola bino, bana bale kitoko, bana basepeli maman yaki, to mondi bana bazu joie, parce que ton maman yaka, ayaka na li pamboli, maman yaka na esengo. Denga yaso nazanga mwana ba maman, bengi ngambangu mbangu, na ye, maman la silisi moussa na ngaye. Merci mingi maman Aisha, komi selanga message na ngaye pa maman. Nazana libanda vraiment maman talanga la bolingo kaka maman la bana nae atika ngai ti merci beaucoup nzamba pambola bisonyoso to mona lisusu nzamba pambola bisonyoso to mona lisusu bo s'abonner massivement na katia AON Aisha Coco Network ke bobina na tambola maman benginga fena ya kaka c'est mon placement bon dit merci ndomba si mais tout toujours appelle à maman toyé pour tout c'est nos cas musala bon s'abonner bon que na avant de temps si bon aimer bon partager ce qui va tout battre biso siko bon ça on se souvenir et à oser si capé na saka émission na papa na monsieur Josique aime beaucoup ta émission à souka na saka nae to vendra awa et on peut to vendre maman awa en tout cas bon aimer bon partager merci ndomba na prise de vie na bon c'est pas du jour tombaté elle vit si en fou équipe mba AON na linga mino makasi merci bye bye abonnez-vous massivement à AON Network Aisha Coco. Canada. Canada pour réel, la Côte mondiale, Willy Mouché, mais pas s'abonner à la caca. Ouais, moi, coach, je suis déjà abonné. Ah, il y a s'abonner déjà dans AON, Aisha Coco Network. Il y a un autre, il y a Willy Mouché. Quand on a un bon cas, Willy Mouché, 00243.